Ngo ya kokuta na bino lisusu mokolo ya lelo bande kubalandi ya Canal Congo Television CCTV balinga lokolo ya Congo sango ya lokote alingala mbote pe matondi mingi bipai biso boziri baku ya kulanda biso utoki Kinshasa ngumba mokonzi ya République Démocratique du Congo esengo na motema na pesi bino penza mbote toko fungula sango ya biso pona koyebisa na bino tena ngambo ya Assemblée Nationale manaka ya mapono ya masiri bongo kobima epai waba ntoma bazere komilengere mpo ya kofandisa bilo definitif eye ya kokamba bongo makita ya ba député nationaux ya République Démocratique du Congo Serafin Yonkai azongi pona sango yango pona koyebisa biso lolenge kani makambo mazere kobongisa mauto wa Assemblée Nationale ya République Démocratique du Congo. Manaka ya sika ya mapona mepe kofani sabakambi ya sika ya biro definitif kuna na Assemblée Nationale esi ya kikobima. Bosi mbete mukolo ya zomi tope le 10 mai kino le 13 mai ezali bofungo le bikuke po na kotika bankombo tope periode de depo de dossier de candidature. Zokande mukolo ya zomi na minei tope mardi le 14 mai au mercredi le 15 mai ekozala mikolo ya boye koliba dossier ya baye basilaki. Kozo bankombo na bompo na koyola bibonga kokamba Assemblée Nationale pe lisusu mukolo ya kobimisa bakombo ya baye ba commission oyo batiaki basikale kozwa pona koyola bibonga mukolo mapona mema kosale matopo na lupoto affichage de liste de candidats retenus na boye mukolo ya mutoba tope le 16 mai ekozala mukolo ya campagne kuna na kati Assemblée Nationale kasi pona kosukisa mukolo ya poso ya le 18 mai ekozala mukolo ya mapona miyango moko pe bakosimba libaku yango pona kofanisa bakambi ya sika ya bureau définitif na kati ya Assemblée Nationale bosimba ete manaka maye mabimi sima ya bantoma ya bane kolo Congo Démocratique kota misapi epa ya mwana mboka Christophe Mboso tope baolingaki na lopoto ko destitue na tina ete ya kwa kolongwa lokola mokambi ya bureau d'âge lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Na ngambo ya Assemblée Provinciale ya Kinshasa balobeli ya bane ya Kinshasa bango pe bazalaki na makita mokolo mwalelo uto centre elais na commune ya Gombe Georges Libenge azalaki na bango ilongo ameki kolimbolela biso ntina ya bokutani boye bakili mibeku ya ngumba mokonzi ya Kinshasa tope ba député provinciaux bazalaki na yango mokolo mwalelo na centre elais tolanda bazalaki na masolo na centre laïs uta commune ya Gombe baponami ya bana ya Kinshasa tope ba député provinciaux bakutanaki mokolo mwalelo na kati ya dialogue social elongo na ba partenaire permanente na oyo etali cadre ya mise en œuvre ya régime d'assurance maladie obligatoire bokutani yango elekaki malamu mpenza tarantina na nsuka ya masolo moko ya bantoma ya bana ya Kinshasa alimbolaki yango na lolenge loye. Donc, tout pour la macamba couverture de santé. Couverture de santé, ça fait ça et à montrer à mille pour na bakongolé, pour bakozwa ba soin de santé approprié, pour na épouvoir bango na ba ndaku na bango. Bon, procédure, ça cause la affiliée na organisme au babenyango FSS. Yangonde et pour permettre tout, ça la base ou ba collecter ba fonds et bango pende ba ko gérer ba fonds wana bango mokonde ba koye ba pende nini ba ko soutenir ba ménage pour bazwa ba soins de santé à qualité. Le kole ya kungu nakisa ya mbongwana. Tole kana sango sisi bande kubalandi pona kuyebisa na binote ba pona miya bana ya mongala na ngumba lisala bango basangana kesika yoko mpe basukula ki maboko na tina tetuka ya bango ya mongala ele kabongo na kokende liboso maso masale maki ya mbote baleka na mapono miya kuluka moyangiri wa sika ya etuka ya mongala la verte tolanda. Mongala ezali moko ya etuka to province oye bima sima ya kokabola etuka ya kwatere mambinga na biteni mitano. Na moyo ya lelo bana ya Mongala batelemi na motema pe na likanisisie moko pona kuluka botombo ne tope development ya etuka na bango ya Mongala.
Trakate yambu yako kende na maponami. Maboluki mo yangili wa sika wa etuka tope gouverneur. Bane ya mongala baibana mboka baponaka bango. Basangana ke sika yoko. Bati maina sani. Moto na moto azali ko le kaliboso, azali ko sukula maboko, pe azali ko saka na misu ya bato banso. Talandenge yango ele kaki. Bongo biso na bongama nga poto vuta, bongama do katza ka yon mai. Nga liko abuzi ya moto na obote maka kaliboso. Bongo biso na poto na mi bale. Biso do mbiso, nga nga do ndini. Oya ko mega ko katisa, nga nga kufa sol. Maka ka gouverneur na biso. Et que vous soucolant d'autres qui sont en panne, maillot n'a pas eu la mapoque pour la pauvreté gouverneur, la bisou, excellence, chaque macaque. Oui, à votre signe, ma mon gala, à vous qu'il y a un mot du bousseau, des changements de pot en bois. Ce qui n'a pas voté, il était, il m'a dit, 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 Okoki komona yango lokola likambo ya pamba nzoka nde ata na Biblia ekomama ete bomoi pe kufa ezali na nguya ya maloba na République démocratique du Congo bato ebele lelo makambo bazali kosala ezali kosimba te koluka na yano bandoki te kanisa malamu ntango mosusu ndayi olapaka na misu ya bato yango nde ekanga yo Lokole ya kungu, ndakisa ya mbongwana. Na ekolo Kongo Demokratiki bande kubalandi, makama na njela ya mai maleki ebele mpenza. Mubu moko batu bazareko bungi sabo mwana bango ebele, likolo ya babalinere ezareko mema batu pe batu ebele mpenza. Bazele kubungi sabo mwema bango lokole ya Kongo, tomekaki koloba mokolo ya leo na tini ya makama maye. Mazere kubuma bane bele kati na Congo Démocratique. Tolo ande yango na bilibi. République démocratique du Congo mboke tonda bomengo mpe kite ya ndenge na ndenge kasi soko tali lolenge bana mboka bazali kobika okondima te ete bafandi nekolo oyo bomengo eleki ndelo eloko tokosenga na bakonzi ya Congo Démocratique ezali te balekana kofungola miso mpona kotala malamu mpenza lolenge nini bana ya Congo Démocratique bakosalaka mibembo na nzela ya mai. Tolobi boye pamba te, makama na nzela ya mai eleki ndelo nekolo Congo. Bana ya RDC bazali kokufa lokola banyama. Ebale ya Congo Démocratique ekomi komela makila ya bana mboka mingi penza. Nyonso oyo ezali kosalema pamba te, lolenge bana mboka bakotambolaka na nzela ya babalinere ezali malamu te. Mikolo miyuti koleka, bana mboka baotaki kokufa na balinere oyo ezindaki na ngambo ya Maluku. Mbula moko kute kokaki te, balinere mosusu na ngambo ya Kimpoko ememaki bato ebele na ngambo ya Liwa. Talantina bandeko ya konateko, basenga kali sungi pa ya bakambi ba ekolo pamba te, bango bazali na makoki ya kotonga masuwa ya malamu, oyo kopesa bana mboka makoki ya kosala mobembo, na ndenge ya malamu mpenza, mpe kokima te makama ya boye, masale malisusu te na ebale ya République Démocratique du Congo. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Bolimbi sipamba tebi lili uwe singla ki penda ko zrakati nesika yango mbele tukope sabino yango obileko bizaliko ya mwana mboka Jean-Louis Mbomba benga kibisu na ndjela ya singa ote tuka ya chwapa pona kuyebi sabiso mikakatano miye bazareko mono bisika bango bazare turu andaye nilobili ya biso Mwana mboka Jean-Louis Mbomba azwami na teritori ya Bokungu sekter ya Lombo netuka ya chwapa na ekolo Congo Démocratique mwana mboka oyo Asorola kina bisu na nzela ya singa wapi ya Teresa Kipolele, likambo etari kuzanga kubatri ya mamalamu tope insecurity, oye zari kongala makasi na teritori na bango ya Bokungu. Omaloba maye Jean-Louis Mbomba asengili sungi ya bakonzi ya mboka. Tolanda yendenge alobaki.
na zali sikisiki na secteur ya Lombo na territoire ya Bokongo na province ya Tchopa na liko lobela nantina na oye tali bozangi bokengi na mboka na biso vraiment insécurité eza makasi parce que imaginez na secteur mobalon botoza na si groupement toza vraiment ebele et tozo kende biso tout nani lombo mobimba wana secteur mobimba toza kaka na deux policiers deux au bazan na centre ya chef lié moko azana ex lombo groupement ya groupement misato moko azoba tela trois groupements mususu azana chef lié awa et puis na groupement mususu ambelo kaka pe moko imaginez c'est-à-dire na chef lié awa bavandi mibale groupement ya mbelo bavandi moko groupement misato ya makanda bonkeli na toma bavandi pe moko police ka moko allez-y comprendre que awa insécurité eza na lolenge moko ya ko mata makasi et la police azo kosala musala te mais toza ko kamwa ke mboka mbumba boye tozo vanda awa mota ko kata motombeli aza à l'aise aza kimia eloko moko kosala eza te mota kangi balabala abundisi bato azokisi et puis aza à l'aise parce que policier mibalu policier moko azo batela trois groupements akosala nini yango tozo kosenga na bino bakondi soki boko koyoka bombe kata kotala likambo ya lombo biso pe tozaka na kata ya kongoti biso pe tovotaki bino te yango nazo loba bino bapandi sango bombe kana kokomisa sango epa mokonza mboka yoka sango oyo mpe ii ameka kotalela biso nano ayoka na okolela bana lombo mpona ntina na yango Toko kuba sangu ya biso wa ndeko balandi pona kula kisana bini na nzele ya bilili lo lengi makambe sari maka na mka ya baninga soki mosali akomi na suka ya mosala mwaye akieko pe matupa bime retraite milulu ya bongisa maka penza ndenge ni lokole ya Kongo tobongisa ki yango na nzele ya bilili biye Alanga nzembo moko wa yemba te elengi ya mokili bima suki ya pembe osimba na bankoko. Nzo kandina makambe tali mosala, elengi ya mosala ezra kande mokolo moto wa keiko pe mapona libela toko kende retraite. Tala lokolo na entreprise oyo. Mama Brigitte azraki mosali. Na boye tango na ya ko kende retraite e koki. Tala ndenge babongisi seremoni to molulu yango. Baninga ya mosala, baye ko yambaye, babeti maboko. Tala isengo. Babandi kula kisa yendenge abanda ki kosala mosala. Juin 1983. Entrée dans l'entreprise. Aleki. Octobre 1984. Responsable rayon épicerie. Aleki. Novembre 1996. Responsable fruits et légumes. Aleki. Juillet 2017. Responsable crèmerie. 2024. Mosala et commune asuka. Tala ndenge makambesa de makepa ya mondele. Mibutu kumine na moko ya mosala esuki na esengo, esuki na kosepela. Kasi yaka na Republic Democratique du Congo, si ya kolekisa mibu ebele na mosala. Na suka, yeko makande likambo ya koluka ba avoka ba ya, yeko milikambo ya sitin, yeko milikambo ya kotumba ba pne, yeko suka na bitumba. Toka nesite bakonja ba entreprise ya Congo Democratique, bako bongisa lo lenge ye kambeli na bango. Suka ya mosala ya moto, esengere za likambo ya esengo, likambo ya kosepela, kasi ya kanda to bitumbate. Bilili oyo, ete ya bino. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Tokende ne tuka ya Kasai Central bandeko balandi, pona kotala lolenge kani, yoko ya nzela ezali kuna. Tozali awa netuka ya Kasai Central na République démocratique du Congo. Balabala oyo bozali komona, esunga kabandeko ebele mpenza mpo ya kobimisa biloko, biye bizali koleisa bani ya République démocratique du Congo. Kasi kotala ndenge balabala yango ezali likambo ya mpasi mpe mawa. Nzela ebeba, potopoto etonda, mituka ezalaka na kokoso mpenza mpo na koleka awa, zambi nzela ezali malamu te.
kasi bosengeli koyeba te société arabe contractant oya gagna ki marché pona kosala misala oyo si mala mibu misato ata eloko moko ya malonga esalemate kaka ndenge bilili bizali kolakisa ndela ezali mabe mabe penza ata bapanzi sango baeba kitaki nesika yango bakokaki kosala mosala na bango malamu penza te zambi makoki ya kotambola mosika ezalaki te ndela eleki mabe bana ya Kasai Central babwa kimbele pa ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo bango baponaki mpona kokamba ekolo te yaleka kotala likambo ya balabala oyo zambi ezali mabe mpenza bisike bele kati na Congo Démocratique bato bazali komona mpasi mpe kozanga biloko ya kolia zambi esika biloko ezali nzela ya kobimisa yango na mboka ya mondele ezali te soki bakonzi ya mboka bakofungola miso pe bakotala banani bakoki kopesa bamarshe mpona kosala misala kati na Congo makambo ya boye ekoleka na kosila pe bana ya Congo Démocratique bakosepela na mboka na bango tokosukisa sango ya biso mokolo malelo bandeko balandi na nzela ya bilili oyo